Voilà, salut, salut, salut. Salut, bah, des mois de cœur, nyons tout, bah, des mois de cœur, de doumazé, ado officiel. Nzambe nanga apambole langa bino, nzambe nanga amoni langa bino, bino nyons tout bozanga ba poste téléviseur na bino, pona kozala direct na bino, ya doumazé, ado officiel, ya do ya mama. Nzamba apambole langa bino, nzamba amoni langa bino, na yambi bino na kombo na Yesu Masiya. Voilà. Merci na de moi. Au côté, au partager, au liker, au aimer. Pourquoi pas, au tchaba cœur. Oui, bien, na bino ya do mazi ya maman. Allez là, ba cœur. Amuki tellement ya bolingo. Alinga ba cœur. Mi wana si moibi déjà ya do na bino. A fonctionner à bongo. Ba de moi de cœur. Donc voilà. Les lots toza, mukolo tozali. Moni bien, a un bel bino. Invité na biso, moni déjà combo na ye. O nga na bengi na combo ya maman ministre, grande dame. Bakombo nyonso tu mwasi kitoko donc nyonso tu elelo eza esengo andimi pour répondre na micro ya domazia do officiel. Quel plaisir ba de moi de cœur. Donc voilà, kala mite tozokota ya na biso tozomeka mwa kobeta masolo tozomeka mwa komaniola toyeba ye ya avant toyeba ye ya après le na yambi neti double star mais bon comprendre moi après ton bomona ba surprise kala te nazokota ya invité nanga pour tout meka pour solo là, tout meka pour partager, pour ça le bien. Donc, Régis, au groupe, c'est la invité là, première dame de mon cœur, ça, pour tout meka pour parler là, tout meka pour solo là, ba abonné tout il a deux mazia do officiel. C'est ça là, ba mobile. Ebimi, Alors, ça déjà, toza, na si ba des mois de cœur. Bon, on a déjà invité na biso, ma ah, grande. punaise. Voilà, moi, lumière wana, ezo betaka à côté, et lumineuse, moi, comment tout le monde, comment, ndenge zalaka, vraiment, ezati pour lumière, ezo betaka ka côté wana, donc voilà. Des temps, invité na biso, maman ministre, azo bongisa kuna, lumière na ye, tozo mon ensemble, donc voilà, voilà, c'est bon. Boy Merci bien? beaucoup. Ah oui, c'est bien, c'est bien. Bambote, fait plaisir ya koyamba yo grande dame, nga na obengo grande dame, maman ministre. Nayeba te na peso bakomboni nani esengo moyo yambo mpo lelo nayambi double star na kati ya chaîne oyo Amen. nayambi yo vraiment naza na plaisir ya nanga ya koyamba yo ya tosololaka deja na telefone mais ya koyamba na Mm. émission ondimi koya na émission ya leki na yo mpo otombola ye en tout cas nzambe nanga mona po nga na omono naomonelo te nayebi te nanga ndeti mwa agite mwa panike moko kangangako. Nakanyo déjà. Merci, Aya. Donc voilà, toyambi na kati ya do mazia do officiel wana eza ambiance Mm. émission na nga yango wana toza na direct na biso oyo baabone na nga mpe bazolanda yo bazotala yo topesi na bambote na nkombo na Yesu Masiya toyambi wana Amen. Ah, Nasepeli, merci beaucoup. Domazé, Domazé, la star. yo Donc, double nango sikoyo. au changer te, au zakaka, toujours nde na ebio. Oh là Merci, là, c'est Nasepeli, merci. Donc, na abonné nyonso ya Domazé la star, nga na bengaki la star. Donc, vous s'abonner vraiment massivement na chaîne ya Domazé TV. Même na merci. officiel, Azara Domazé, partout Voilà. Azara Domazé. Vous s'abonner beaucoup, beaucoup. Donc, merci beaucoup. On a pu CP une invitation à yo, au pensée nangai par rapport et à par rapport. On a la Mhm. robe mbiaka. Donc, peut-être mbiaka, au pensée nanga, pe mbiaka nango. Donc, merci beaucoup. Merci beaucoup. Nga na obengo mama ministre na nga koma mama ministre po mama ministre ekende pena ndenge mona yo komona yo komona mama ministre komona elongi te mama ministre ebongi na yo donc voilà ma grande nga déjà na leki na nga na lingi tobanda na biso na ke déjà na première question na nga babone na nga bayese nga na koma moni babone na nga le na komi tout donc na première question na ngai na lingi na yeba kombo ya Fifi engene eza kombo na yo ya famille to eza kombo oka basignement ki ola ozalaki ntango ozalaki danseuse. Ah, kombo ya Fifi vraiment ezali kombo ya papa na nga na mama na nga bapesa ngai Mm. Solange Marie Fifi. Ok,
Voilà, sikoyo esali ke bato ebele babenganga ka fifi mais papa na nga na mama na nga bango bazala benganga mingi ka Solange. Donc komona eza Fifi Solange comme Solange Marie Fifi et puis Fifi Boussa Miss Yolo maman ministre. Kote wana ndi yango sikoyo yanga batikilaka partir maman ministre. Kote na tomba pa yango wana. Maman ministre, donc voilà. Si maman ministre de mon cœur, nga vraiment na sepela nango mpona mona ki maman ministre ne bongi na yo. Na oyebi so na suka nango pourquoi bongi na yo, na ndeko kyango nga moko na ndenge na nga, to na yoka babe na ko maman ministre, voilà. Et bongi na yo. Na ngana ba deuxième question ya de cœur pour to pousa na to betaka. Nani a fait so to koti na bisoka mbala moko. Ngana bani on époque où il salaki danseuse au bande kubina déjà na yebiso yaya ngana so bengo yaya na plaisir kandi na lobaki na sepela na bandimbo na danse no moko bo etikala ngana lobi no pe mingi ala capitaine Betel do no mi sa tellement lo ba malebe obina malebe ko sala ngo propre ati batikela nga mama ministre na pesa ki obuwa na kozala danseuse. En tout cas, Gouane Oute Nandaku, donc, art ezaki trop Nandaku, père Nangai azobeta guitare, abeta pe piano, grand sœur Nabiso Liboso azalaki artiste peintre, grand frère Nasso Moussous Pazaki artiste, il y a Jean Vicky, père son âme. Donc famille vraiment ezalaki vraiment na ba corrélation pe azalaki kobina na ba style ya ba rafia donc musique bato wana ezalaki vraiment bamoza na ndako dans la famille. Ah, c'est bien. C'est bien le président de ma famille. Merci beaucoup pour l'outil déjà na makila mwezo mi mabisoti lelo place ko tozali pour nga pesa na ngana ye bayo ezande musala na wana ya mwezo ganga ti lelo ngena ye ba tutu ba boni na nga matuni baolinga bayeba soko za mpoza mwana komini na kini awa teme na kini. Bon na commune onga na botami na Yolo Sud na Dallas mais nde toko mikolo après mutu montabimi na ye mais famille lopango famille donc Yolo Yolo Sud. Moi na Yolo na pesi bana Yolo nyonso ba ya wana zaka Miss Yolo. Miss Yolo emikande wana bakumba mweza bakumba ndoke ka bien na yo yeke nango bien ya. Donc voilà maman ministre de mon cœur nga benga aba de cœur maman ministre de mon cœur na si ba bonné tu ya do ma dia do officier bo ka de maman ministre au répondre bo tirer ba cœur bo ya mbena ba cœur po mona ke no biso awa to aba ta bolinga ba de moi de cœur donc bo tia ba cœur et ça là bien. Donc voilà ya na ngem so question mo ba bonné na nga batunaki balinga ki baye ba soki oza ekolo nini. Donc pour l'école na kinoise te ba msu ba doza muluba ba msu ba doza muswahili ba zote mo ba discussion na kaka. Ouais mais pour tous la ba tribaliste te naza Équateur. Oui. Naza Ngombe Mbuza donc voilà. Ah donc okota ba swahili bozwi zéro parce que ba de moi ba yebsenga kitoko na no eza kitoko ba swahili biso ba kongo to kitoko te bozela non ba bonne na ngai ya solo non mais nga mona ba congolais nyonso tout basi toza kitoko là c'est vrai. Oui congolais za kitoko vraiment sans blague oyebi mona za so na fandi na mitene miroir na bi Seigneur si osala nga congolais te nga na suka wapi. Peut-être kitoko moment ça va na taille Congo vraiment sans blague ouais. Donc voilà déjà nasi bo comprendre déjà commune na ye kombo na ye nyonso azo répondre biso boma bien de to sengelaki ye na koti siko na ndenge ki danseuse boke parce que lelo nde na yebisi ba invité nanga ba bonné nanga na yembi no double star donc azo mériter bonheur wana déjà nga côté honneur na opese déjà côté honneur ya nanga la zaki danseuse pourquoi parce que a incarna ki vraiment rôle na ki danseuse kitoko abana kubina kitoko musala kitoko ya moko poser ba chérie ça là ouais grande ma ministre oh là là
Non, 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 bien, moi, ce qu'on a au monde, on a image, là, na bana bina mina kati dans do mazo okosa obina kaka tikokosa pepe tikokosa pepe obina kaka tikaka bina sote na ninga pe mele na banda ko bina ninga pe na singo kutunde to sa moi challenge wana ya danse ninga pe na tianga na utota no so na za suka na batala c'est demoiselle le plus long na mona yo e wani tika be ndo ka boye ya boye la tata ouais donc voilà on a bien cette mission de vous comprendre tout ça batumi balé to kutani na c'est nous pourquoi ngana maman ministre tout ça batumi balé to kina na via ki danseuse ngana tuna naza pena ba question mimi na utuna ya kati te mais ngana banda na question omonaki ndenge nini nazongi na président na yo aza président na to ancien président kandi tobenga président papa na biso Kofi Olomide ntongo bapesaki ye akitema omonaki yango ndeni kitema pardon akitema le bapesaki ye ngo ozwaki yango ndeni ah esengo esengo par rapport à omoni procès ezalaka baje te procès ekomaka likambo moko ezala oza na raison ezala oza na tort po kobanga kaka ekota na bomoi ya moto omoni na kobanga wana bobilo moko biso nyonso tomonaki ndenge esala ye vraiment kobanga bashok miziki ya kobeta te tout esangani epesaki bato la mosusu bamonaki yango la mosusu léger mais spirituellement ezalaki vraiment donc chaud ezalaki vraiment chaud bon ce qui est bien na ndenge mpe akimaki na nzela apa ya nzambe parce que nzambe nde azalaka solution wana na ndenge akendaki epasi ya mabele na biso bana mboka na bakimbaku na kimbangu na kamba donc esalaki vraiment bien nga namonaki yango vraiment ndenge bible elobi tous les genoux fléchira donc esalaki nga bien na bien enfin s'il y a le problème moto aza na problème makasi boye akimi epai ya seigneur donc esalaki vraiment bien esalaki bien est-ce que soki ntango kobenga ye mpe koyebisa ke soit félicitation soit kokomele ke merci papa ndenge olongi soit merci président ndenge olongi to badanse mosusu bomeke mpe kosolola yango bobengana mpe boba président na biso alongi esali quand même bien te nabengaki te mais na korépondre boye déjà ezomonana ke eza déjà merci seigneur gloire à dieu alongisi ye na bitumba oyo ezalaki ya destiné na chemin na ye voilà tokangama na biso wana tro te wana déjà toti wana na nsima de mois de cœur boyoki ndenge arépondre donc elakisi okoki kokaba wana motu na ndenge ya mosala mais okoki kosete malere na ye te toujours toteka bango babolamu mpo bango mpe motu baza nzambe alekaka na kanali na bango mpo babimisa babiso nyonso oyo ndenge tokoza lelo donc merci beaucoup franchement répondre kitoko nzambe vraiment apambolela ngai yo amona yo motema boye nde yango toolinga na communauté na biso motema boye nde eza oui. Deuxième question nanga nengana tuna ngana yeba ba difficulté nini ntongo ozaki na kati ya quartier la te parce que oza danseuse o ma ministre de cœur so na baki photo na monde ba na choko na koto côté ba première dame ba Brigitte Macron ko bo ba grade neza côté wana voilà wasolenge na tumo wana wasko na bwaki to mazia bayanza kala wana joni tsaka wana papa nanga abimisanga vraiment wana donc papa abimisanga donc voilà na ngane ba difficulté to yeba na ba des mois de cœur ba tunenga ba difficulté nini bokuta nango donc okuta nango la kozalaki na musala no bande ko bina est-ce que ezaki na ba avantage to eloko nini ko mona vraiment que so fandi boy et tant que maman ministre ndenga na obenga première dame si autant cela na pas de so fandi boy eloko nini otala lobi grâce à musala nanga yango esali nga nazala mpo nazali wa côté difficulté non tobani oko répondre na côté ya difficulté ndenge bozaki na kati ya musala bino nyonso na ba collègue na yo
Ouais, difficulté là, moi, ezali kaka trop de voyages et Mm, puis ça fait peur un peu par rapport mm, aux alikolo avion en tout moment. mm. Et puis, na sobo na podium, donc ça ata 15 heures du temps sans bon repos, quoi. Donc, difficulté à travailler. Ah, Mais siko normalement, c'est faire à moins belé, mais nous sommes en mouvement, tina oui, ko voilà, voilà. Na ngane basiko par rapport à ba avantage ni ozwi na mosala oyo bandala kobandaki ti lelo ndenge oza boso ozovanda otali bacarrière na nga nde nalekisango ngai première dame nazwa boye to naza boye lelo mpona mosala na nga. Avantage nango eza surtout mingi ba relation Oui. nde navandi boye oyebi oza na relation na premier na ministre Guy Wando déjà eza déjà relation bien ovandi Oui. boye oyebi ya Guy Mpela ozomona Mhm. ovandi Oui. boye oyebi donc ozoyebaka bato Mhm. bakosala yo okozala bien oyebi ba Mhm. Nelson Mavakala donc oyebi badoma ese donc oza ba Eza relation bien. bien hein Ezala bien. eza Naloba ngo bien bien. makasi voilà et puis ba relation ba journaliste nyonso tout donc so bokutani bayebi yo donc Mhm. eza bavantage mo ebele ya koyebana mpe ya bavantage mo ebele donc C'est voilà. bien. So, kote wana nasepi ndenge orépondre biso me nga na olinga nasalela omo nazonga congo nde nasola na yo na olinga nazonga congo nakesenga na président Fati apesela nga passeport rouge omérite yango kote na otiao Makasi, makasi, makasi. Elon a là, on vraiment besoin, voilà, parce que les danseuses, baza trop na difficulté. Baza na difficulté, mingi, bazo valoriser bango vraiment te. oui, oui. Bazo pesa bango, penza place na bango te, na sens que na société. Na sens et pourtant, baza batuo, baza ba artiste, oyo, Mm, bazo pesa joie. Même mm, na royauté, même na palais royal, avant roi Abima, d'abord les danseuses sortent. Tu vois ça? mm, Bon, là, babimi, bapeti mbunda, babini, na barafia, na banini, babimi, bapesi joie, le roi est là. Tu vois ça déjà? Donc, babilo, mm. comment, ben, on faut pas valoriser bango, na ba difficulté wana, souci na nga, Mm. eza vraiment mingi wana, et puis, na ba musicien, batika vraiment droit ya image ya badanseuse parce que comme bazokoka kovalorize bango te quand même droit image na bango etikala po lobi bakende kodeklare yango au cas de difficulté ekoki koyede chaque mois ezwaka ata quelque chose wana ezala lokola retraite na ye ozomona. Badifficulté badanseuse na soki okoexplike ngo bien po mosusu mingi mpe balanda nga bakocomprendre badifficulté badroit badanseuse neti na ndenge nde babinisaka bango bongo to Non, droit ya image ya ezali image. nde tobina wana Ok. ntango bakendaka Mhm, kodeklare na sandine oyo na mhm, nde badeklaraka il faut mhm, parti ya neti président aodeklare orchestre mobimba aodeklare baimage nyonso wana ye moko mais mhm. alongolaka adeklare oyo akodeklare mais atikaka quand même ya parti ya Danseuse. badanseuse mpo Mhm, badeklaraka baimage na bango yango moni nazoprépare vraiment nakende kini mpo nazoprépare oui. vraiment association wana oyo Mhm, ekokosala mhm, ke mhm. badanseuse mpo bayebaka badroit image na bango Oui, meme oui. ata lobi nango ekamata eyede bango oleke Mhm, babando mhm. benga bango mpe bongo même aussi côté art aussi ya grammatique cinématographique c'est important aussi de déclarer droit ya image parce que c'est vraiment important donc babiloko wana nyonso tout il faut kolandela yango parce que la vie c'est difficile soki lobi lelo osorganize te lobi moto oselo ya te lobi okuna mpe C'est moto ça. oselo ya te donc yo Mhm, mwa quant à mhm. toi na likambo ozosala ya mokie likambo yango okenda ngo pourquoi ka biso bacongolais
tosalaka likambo na nsima ekatani kaka bongo estili ndenge wana ezangaka héritage c'est pas bien donc eloko nyonso tu ntongo osala ngo nga namona awa na poto omona famille mo basalaka mapa donc bakoko na bango ya bakoko na bango bakoko na bango batikela bango boulangerie voilà ezalaki ya bakoni elongo ya bakoni ekomi soki ya banire ekomi ya électronique soni ezodeveloppe kaka ezalaki na ndako moko bamoke bazwi mpe nini na mone donc c'est comme ça wani te wanika te makambo nyonso tuka tokozela te président Fati asala ou maman Denise Nyakero. Il y a des choses qu'on peut faire nous-mêmes, après on les présente. Te présenter, biso, to sali boye, est-ce que ministère nini ko aider biso pour na boye ya art, agriculture, et aider aussi des choses comme ça, au moins la kindumba et comme à moi, qui boye et comme à moi. Oui, il y a na partout na ministre. Ndenge omona telo ba idée na soki oke na king okute na ba konti opposé bango ndeti to na ba président na bino ba orchestre opposé bango problème wana ozomona te et moi ma kindumbe koko diminuer par rapport nde bino bozalaka avant na ba danseuse de ba komi lelo ozomona ke changement moko eza na mentalité na makambo ebele so sali eloko wana monsieur ko aider bango. Mais normalement ezala balinga te mais ngai o nazosala eza important pour na avenir ya lobby parce que tolinga te bobenga ba danseuse bandumba bobenga bango babula nyo komo nyonso bobenga bango mais danse estila te donc dans tant ezosila te elakisi fo organisation moko mpe ekota po ezwa moi ata bopesa ngo valeur te mais la personne oya sali musala wana améritaka droit image na ye c'est important pour la société donc parce que c'est lobby danser awa tozomona ndumba prostituée na kati ya ville azana carte déclare impôt asalaka makambo nyonso et puis azwaka retraite ozo comprendre parce que azo cotiser mais pourquoi pas soki idée moko esalami nde nazo-prépare babandi badanse babandi kofuta mpe baimpôt na bango après mpo lobi mpe bazwaka baretraite na bango ya bien et osala bien par rapport à l'état parce que bakovanda bongo te donc eza elomo mpe ezaka mpona kodimine ka nde balobaka badanse ndeaza ndumba donc ofinge ndumba lelo ofinge ndumba lobi mais ngakuso na teli mpe bien mwana bible ndumba déjà kutazaka na succès eza moko biloko ederangeaka mpe naloka bafinga ndumba esalaka mpasi ederangeaka mwa moke bakritika badanseuse avant eza koderange avant ntango nanu comprena ville bien te eza kosamede eza koderange nga makasi mwana yabi mais nasali ye nini eloni nasali nazofinga biso ndumba mpola ni mwana ya mwa susi basusi mais apota na yo comprendre kindumba ezaka nde boye sikoyo so oteli mpe bie domaze omwana moto avai na ndako azofinga ndumba ye kutu ndumba na biso ya makasi koleka kutu yo lamusu nde bazofinga ndumba lamusu avanda lamusu mpa ya na bango me bima na mobala ya na bango ndumba nde donc ozokomprendre donc eza na bakatero c'est bien donc sikoki ndumba elobelanga rien moi mon problème ndumba ou pas mais bo respecter eloko ya moto ya lokwa nde navandi boye nazwi ndako na nga na kombi alebine boye na bamieti ya mapa bobandi kokatakata wana donc bo respecter travail na nga te là c'est pas normal mondi na sens wana voilà donc désolé so nakoti kotona mo makasi parce que eza bandi mpona natikelo mpena ntango kotana parce que eza makambo sutu tokoloba ngo likolo mais makambo oyo kosala bien lobi na société tokolekisa ngo monte merci vraiment na idée nga nazoboma ministre te naote kote première dame parce que baida boye eza bien yango ezosenga ngo naosenga ntango okende pourquoi pas bapesela nga passeport rouge oyo yango nde esala posala makambo wana nyonso passeport wana boma ezala voilà donc papa na mama na ngai Denise Nyakero bapesa ngai na mérite franchement kote omérite na ngane basi mwa boni na nga batunaki nga nga te minane bayebisi nga natuna yo bakomela nga baquestion balobi
na ninga kuma kotuna ngo te mais loko eza musala na otuna limisanga ete se misesi lo betanga ogangela nga ise eloko toza yaya mais na film ndenga na olekisao voilà ya de terre babina tuna est-ce que les bozalaki wana entre ba fille soki bien ki lesbienne ezalaki balinga baye nde bayoka vono nde ezalaka kasolo ba kitoko film so alobi ngaso nazalaki soki asala makambo wana pourquoi panga ningana bali po aloba biso azoloba abiso bayoka vono alala apongi alinga basoki Bon, si je dis vie lesbienne, les a quitté à l'âge de Nakosi. Si on a le bibon. ba fille na ba fille pour na YouTube compliqué surtout ba fille na ba fille. Non, voilà Nakosi par rapport à biso nyonso tu na kini tokolaki na esprit ya laïque. L'esprit ya laïque. Donc biso nyonso bana oyo tozalaki na makambo ba laïque, ba catholique, ba kizito, ba kinoirite. Tozalaki na mwa ba esprit moko ya makambo ya ba Karine. Ba Karine, oui, oui. Voilà, tout le monde azali ya Karine na ngai, Karine na ngai, surtout ngazali tala ba Karine. Donc ba Karine, tozali na ba Karine trop. Sikoyo soki esalami ke na ba danseuse basali yango, bazosala yango tela mosusu mpona ekoma lokola vie moko bavanda nango non. Les temps en temps, eza kosalama na esprit de Karine, l'esprit de Karine. Mais ezalaki eloko moko kaka ya passage ya te otikala nango koma mpena o neni okeba te. Tu comprends? nalinga komona la vérité elo na ndinga donc so nazalaki na nini eloko eza ninga nde awa te eloko eza nanga ka passeport rouge yango nde eza nanga passeport rouge napesa yo mbala moko. Ah, merci beaucoup. Merci vraiment pour la réponse parce que eza na bato mosusu mpe mona so otuni eboye alinga koloba vérité wana te tout comprendre ezalaka na milie na biso na monde na biso surtout bato na biso makambo wana ke est-ce que makambo ya kikarine ya kimasheri soki mpe bato basala yango oui biso eza bato mosusu akozala lekisa yango mais lelo mosusu eza vraiment monde ya vie na ye te etikala ekoma dépassé. Merci beaucoup ma ministre première dame de mon cœur. Donc voilà non nasepeli ngozo répondre wana toke na makambo tosaki na makambo ya badanseuse wana si tolongwe nga siko na ye na deuxième problème oyo eza mama na likambo kete oyo botuninga awa na otuna na ngango maa ministre te bino bolingaka ya nanga akangelanga kanda bademois de cœur bolaike s'il vous plaît kete batuninga ana otuna na ngai te poni te loba na onaoyoka natuna yango nga bina ozelobete bokalva bien nayoka olobana ma ministre balobi boye babi mwana oyo batuna babi mwana oyo babi boye batunenga babenanga na tuna yo mwana oyo bobotana na rombo nayebi te kuma ngo bapesenga na rombo bawelele rombo na kofi siko balinga baye baza mwana nani mutu atunenga na yebi te nga na bino ayebele na makambo wana te abotana mutu te me yango mona noka soni mpona tuna nani efata. Ah oui, moutongo lokolo po lobi kombo te donc moi pe na répondre trop ya te mais le problème ezali on dirait côté makambo ya vie privée ezala vraiment difficile na répondre. Voilà, on appelle dans la difficulté tout na mpona linga vraiment kokota ba vie privée ya bato te. Na préférer akaba ba imaginer na catégorie nyonso bato bakoki ko imaginer. Wana déjà toleki. Merci beaucoup na papa na biso otunenga question onzambe nanga apambola yo nzamba mono na yese ki nga moko tapona tunango lolemo na ngeza ki kilo pe bima bi trouver vraiment na sepela na émission te na na te de masolo mo ikoko che invité na et surtout émission on a ensemble beaucoup plus pour soigner ba image na biso to beta ko la kisaka ba oyo tozali émission bi émission nanga eza yango na leki na mama na likambo eza motuya na tiki kota ba danseuse mama ministre grande dame nga na ndina yeba nami so boyebi te bademois de cœur ma ministre akoma pe moko lokola ngai akoma kosala art oyo babengi cinéma ma ministre aza na kasi ke eloko esanga mpasi naomona kaka
on va tirer na jouer na ote pour na mona ba o nga moda na tel na pesa ba titre pour na otuno ba pesa de na tel ne moza ko incarner ba rôle na ninga na bana na pesi bu wana to idée wana o lo kwani ozalaki danseuse o kuma no ba moko na cinéma na pesi o penda idée wana. Bon, idée ya kozala artiste ya cinéma ou comédie ezali eloko moko boye eza na kati na ngai. Oui, bien. Ezalaki na kati na ngai vraiment nde nalobi ezali vraiment na kati na ngai parce que banda kala eza na baartiste ebele toza kotambola meme na bango me bino boyebi te malgré naza kobina wana tozozala na esengo tozozala na suzi tozozala na ebakata nicole donc nazalaki na bavie simise na yolo donc baartiste bazalaki ebele oyo bazalaki vraiment bavie ngadios donc bazalaki mwa baproche bavie mwangwau bazalaki baproche ngai mais lokola tozalaki na boye biso na ngai na musique bino boye moye tomona yaya te mais na bakuzu bastaff tozalaki vraiment ensemble mais eloko ezalaki nanga mais bango nyonso tozalaki na bango bazalaki koyebake nalingaka makambo ya sinema mingi vraiment donc mais là bande kotala olanda obanda otala banzonzini mpe mingi parce que obanda voyager trop c'est quoi notala banzonzini mingi. Oui, naza osoma bacasete mwana ye nango nauti nango poto na ye nango mpo aire à l'époque ezalaki kaka bacd bacasete eza kozala na poto na nini ezozala te mwana sombi na ye nango so mpe toye poto natalaka donc nazalaki epuis mon vieux osu Jean vieux siatula aza kozala pete na baconcert na biso vieux boso donc ezalaki vraiment nazalaki toujours entouré ya baartiste comédien. Maintenant, la peste, là, aux autres talaboy. Aux talaboy, na ibi des choses là qui n'ont pas makila, mais tous à la cas, attends, tous à la makila, mais au talamon pour obiter. On a joué le cola X, on a joué. Attends, son autant à fond, mozaki na mutumo kwa bande ko peso déjà idée à ko sala théâtre. Bon, eza mingi ba film. Naza mutu moko so na vandi na lamuki na ntongo na kokende na bibolo la programme mpo na cinéma. Bana na mokie papa tokende cinéma mpe mingi na papa na biso cinéma ezalaki na yolo kote na biso ezalaki na koma nango Stine Lubanvu. Voilà Lubanvu epasi ya bakopi na nga mpe mwa classe na biso à l'époque tobenge bébé mais comme na expérience aza na espérance aza na Canada bébé donc tozokende cinéma pa bango nazalaki toujours kaka na entourage ya makambo ya filme nanga moko nde nakendaki mpe na musique na comprendre te mpo nazalaki nde trop na filme donc musique sikoyo eyiba ngai avant et puis na ndenge ezalaka so nafandi bainspiration elaka nga nakoma filme nakoma bafilme ebele wana mpe tokoma wana après kosala na baartiste na biso bacomédien na biso ya mboka ya Congo nde esalaki groupe Stalongo na groupe ezalaki na radio ya bavie ntsakala groupe Nzoyi ezalaki na radio naza oyoka mpe mingi na groupe moko ezalaki na baza ya na bosani donc naza oyoka bagroupe ebele en tout cas nazalaki na bagroupe trop kolanda nazalaki vraiment kaka na katikati nakobetela masolo ebele makambo donc nyonso obeti deja elakisiki eza deja mosala olingaki ezalaki olia na makila nga siko nalinga nayebi deja moke parce que nalinga na basecret na mosusu eza nini mpona bagroupe ya bawhatsapp nayebi nakeke bagroupe oyo tozalaka oza na eloko moko boye epa na yo même na bagroupe toujours bapesaka baposte oswati maa présidente oswati nalinga nayeba lelo mpe nazwa na occasion otuna mpona tuna kotele tozala na bagroupe koma soko ekaka na groupe moko boye bapesaka bavaleur na poste bapesaka kaka baposte ya bien oka mama présidente oyoka yo boye elo nini esala bapesa bongo nga mpe nene bapo emisunga mpe kaya te bakopesaka ma poste na groupe moko nakobondela non parce que nazala toujours na baide ya bien nazala na baide mingi ya bien
Mais le problème que ezali awa, elo mon a remarqué la difficulté za mingi na ba artiste comédien oya diaspora, baza motivation eza vraiment te par rapport na bon eza ko critiquer te hein, Non, désolé vraiment eza ba toto solola MC ba oba olanda MC nga pe naza parmi okaka voilà. likolo na yoka boye na changer. Voilà, motivation eza entre les deux. Une Oui. partie na même on a dévolé. Partie moko eza faute na bango, partie moko ezali pe ba réalité ya mboka tozali. Mais ce na ke nango na côté faute na bango ezobimaka pourquoi bazobosana ah Ata ngo lobele nango pe. et Oui, puis bisika nango. pourquoi bawumeli trop na poto mpona nini esprit moko te oyo ezosalaka baartiste basangana bakotisa comment on appelle ça bakotisa nini bafilme na festival eloko nini oyo ezosala difficulté biso nyonso tu tokendaka mosala biso nyonso tosalaka na biso nyonso tu nde bango nyonso tu nakolonga ata nonga na bango nyonso nde babima bongo mpona nini bakoki koorganize même ata comment on appelle ça grand réunion les vrais réunion oyo ekosala que art na biso bacongolais ekota na festival ekóma mpe na chaîne moko lokola TV5 monde ata Canal Plus Africa ata ya poto pourquoi kokotela ba Netflix te mpona ni eloo ni bazozela sikoyo nga sikoyo naza na susi makasi koya na ngai na art eza na esprit wana sikoyo nalingi ke ata lelo nga nasala yango te mais mpona nini baartiste comédien ya mboka na biso bazolalisa misu boye eputa baza na eloko na kati moko na niveau moko koyi koimagine te baartiste nyonso na mboka na biso neti mpo na nga kote wana omoni deja mpona korépondre naorépondre ndeti nga kaka naorépondre nga te me naorépondre ndeti domaze en fait bamesana trop na baproducteur en fait nayebi te mpo na domaze bamesana trop na baproducteur ke producteur moko atie mbongo nje après bango baye basangani mpona vraimen koloba ke domaze abimisa 100 € na ye x abimisi 100 € na ye basangani basala eloko nayebi te so bazala na volonté mpo bango bamesana badomaze yango bamesana na système ke fo kaka basangisa bango mpo basala eloko or bango moko mpe bakosala ngo na mutu na bango bazuka mutu mo bapose wana lokwa ye nde guide pourquoi pas bobi tuna totya ba 100 eza likambo ya cotisation eza likambo mpe ya projet botie projet tobi bobi bon nde toza boye tosala projet mpona 3 ans na 3 ans oyo chaque motu chaque mois exemple atiaka 1 € na 1 € wana totyango pendant 3 ans bon tolobi te eza 1 € totyango plus totya 1 € na 3 ans wana ekoki mbala moko ezwi parce que ba TV wana esengaka filmage ya solo ya bien mpo esengaka na baqualité différent par rapport au tosalelaka basali yango basali filme moko en plus eloko mpe nazomona susu mpe bien te na cinéma na biso ya Congo toza kaka na même style ok filme ezosenga su te bato bazala ebele faut kosonge style déjà entre temps pourquoi système basalaka yo lingi ya exemple domaze alingi osala nga bon oya naza opinion na nga contre na nga ezali ke yo lingi asala filme na kobengisa domaze na kobengisa bentel ye mpe ntango alingi osala ye mpe abengisi ngai po ani bokomi na niveau wana oyebi parce que niveau wana eza bien te na sens nini sinema eza eloko moko eza na mbongo mingi epuis esengaka mpe mbongo mingi po bokóma na point bozwa mbongo mingi mpe bosala mpe likambo ya bien il faut bosorganize très bien
bosa eloko Ok. moko bien et puis kotika bon nabengi dommage dit aya osala na filme nanga asisi na pc 30 € 30 $. Pourquoi ça? Pourquoi la Parce que kobenga dommage moyen oyo baza nango mosusu oyo baozala nango pour le moment eza yango wana ndeti nga nazalaka na mposa kotourne na part na nga mais kuta na mosusu mutu oyo akobenga nga mpona yo tourne filme ne mona mutu wana aza na difficulté ya ofutela nga train nga sikoyo mpe naza na caractère ola na hotel na asire bayebanga bayebi mingi nga aza so nayebi nanga Paris nalalaka exactement ka na très hotel bien wi nafutaka ntuka nga nafutaka na nga kaka hotel na nga nalali nasepela na nga bongo nasi ndeko mobali biso mutu kader agangelanga bi pourquoi bandeko no baya banda kolinga ola na hotel mais nga namonaka mpo na osala respect na nga na nga na hotel soso nayebisi déjà mutu bon nakoya otournelo filme soit yo futelanga train nga nafuti hotel nakokabola bongo mpo nayebi ke bambongo pene eza te omona moto omona ah batrain na bino mpe mona train aller retour miso esali ka 100 mamona mpo abimiselo 100 aboyi omoni namona na vraimen na bafilme mingi te nazala na nga te eza contenu mpe ya place nga navandaka yango na bido maze son blague omoni film nani baartiste congolais so balobi bakoma lelo wana kote na bango tozonga bakoma kote na bango tozonga baministre nga alingi mingi tozonga kote na baide no eza bien mais nga nalingi tolobela no baevre oyo osali po lokwa tokende kate na koshite nga lingi tolobela baevre no bato bayeba mpenza oyo yosali deja na nini na miniti oyo nga mpo bafilme no natali non nalingi nayeba kutu ide na so bakabela kongo to oyo eza baide na moko ma ministre nayebi ba est ce que monte déjà groupe na kini oza de na groupe na yo oyo deja monte si Gosel si eza groupe na yo moko oui nana groupe na kin eyaka toujours komona kaka gozen donc na youtube nde ezali gozen cinéma tv mais groupe komona ngo gozen cinéma donc yango kasi ni Gozen wi cinéma ok gozen cinéma ok groupe awa mpe na montaki déjà depuis 2017 na groupe awa depuis 2017 yango mpe kaka gozen cinéma oui yango donc naza nango Gozen cinéma neti na kati ya bapiese no nasepele na role moko ekanaki namoni titre moko eza wana eza vengeance baoyo mingi bolinga botala bokende la kofata vengeance bachaine du sang oui la vengeance oui oui nasepe na ide wana na nini baide wana eza baide na yo moko moto okomi to motu mobimba moto ayaki apesi ide mpo ide wana eza vraiment bien eza kitonga moto obenganga na jouer nasepe na ide oui, oui, eza film, mais eza, normalement, eza long métrage, mais na résumé qui yango par ok rapport ya réalisateur asengai nga vraiment mbongo ebele yango mona na bi bon loko eza film mo eza histoire vraie ya histoire mo bele kaka na famille moko éloigné donc etongo babetele yango après nakamati na modifie yango mais ba action eza wana eza vraiment ya vrai mais oui na oui réduire nde film na commission court métrage mais eza histoire vrai franchement ide eza bien pourquoi pas babone ya do maze mpe bokobeta to botala nasepelaki mpe na ide moko eza crise sociale crise sociale wana mpe eza moko ya filme oyo susu nga natali oyo nasepeli nango toujours baide na yo eza bien eza yo moko moto okomaka scénario na yo to ezalaka motu mpe ndenge olobi awa ayaki na ide yo complete su bamayele no après osali yango c'est ça non nga mona nakomaka bascénario na ngai ok nakomaka yango nga moko nakomaka so nakomi après soki ekomi sikoyo jour ya tournage nde nasengaka ba aide nasengaka aide première aide nasengaka molai nde mpe alors so tourne mpe déjà na ba ok nasengaka molai nde totournaki film ya les trois amis wana eza ide na ngai me nasengaki molai nde ayaki kosunga ngai na kote ya réalisation et puis na bana ya gozen oyo totravaillera na bango équipe na ngai nga na félicité bango natali vraiment bango et surtout nasepeli vraiment nde bazojouer nanu kutu batravaille te eza kaka bato na forme bango koforme bango biso moko donc voilà et puis na deuxième mosusu nasalaki mais film moko tosalaki wana ezali le cercle de mensonge wana ezali film ya na produisaki prince tumba asalaki yango na kati ya gozen wana bango basalaki réalisation prince tumba bango na boris na réalisateur alain benza
Et puis, la vengeance du sang, na ça qu'on a réalisateur, nani, Seigneur, n'a pas si comment Vraiment, en collaboration. hein? En Collaboration. collaboration, ezali ebaneti na suka nga moko. Ah, c'est bien. Okay. Wana colocation ezali ba série moko continue ekosila te banozalaka na ina sala ngo na esprit de fait de l'amour quoi donc ezobotaka bamakambo mais bando continue kaka yango ekozala eotikala libela na bolingo c'est bien nga na sepeli parce que ba idée na eza bien et ça la biso plaisir soki ok osala ngo mpe na Congo osangisi mwa ba image esala bien na ina ba idée nini oza nango est ce que oza su na filme mosusu ozokoma mosusu mpe pourquoi pas badoma zoto oza na kati peut-être kojouer ngana baso oza na filme mosusu ozoprépare mpo mosusu na ba idée oza nango mpona baartiste comédien mpo bacomédien oyo baza a na Europe pourquoi pas so badi kosangisa déjà biso mibale misato mosusu mpe pourquoi pas idée wana mpe ntango tokokutana na batournage tokobanda kopartage nayebi te soki oza na idée wana ya kosangisa biso oui naza na idée na neti filme oyo tosali filme oyo nazosala awa ezali bientôt ezobima ya mama pasteur naza collabore na président Devos Musoba na Gode Flora donc naza collabore na bango nde butu bazosunga mpe na yango donc tozoprépare yango bientôt bima après soki esili nazoprépare filme mosusu la reine indienne donc bientôt ça nalingi mingi kotravaille na bino soki naza na nini ome nalingaka nde soki kozwa bino ebele te moko kaka be mibale okoti osali na bana na nga tosangani moko kaka mibale bon eza mafason si mpona soki bamosusu balinga na bango koloba te baza babenga yango nini baza na vantanga nazala nga na orgueil te kote wana donc eza mafason ke mpo bato bacomprendre déjà eloo nini osala na acteur moko ya biaka donc doyen par rapport ya nini mpo bato babakisa susu confiance na ngai mpo ezalaki monde na nga te donc sikoyo ekomi monde na nga donc mpo nazala toujours pembeni na bino baacteur mpe ebele na kisasa neti bana ya kisasa to azoforme bango eza lule nazalaki lule donc naza na besoin même yo dommage po tosala no filme moko ya kafu mais filme yango sikoyo ozala fona kato kingo mpona kota kokata kingo bademoi boyokangani bademoi tutie bakere nati bozoyoka ndenge mama ministre aopala botala kote ya role ya ponelinga okata boye ekata na te okata boye ekata na te mpo etelemakambi omwani natiki motongo onakosalia esomo na hai namona leki na omo boye ya mobali asala babi leki na o c'est vrai kambi ozobamenga mpenza nayebi te merci kutu ndenge ezala nga na otuna me na sepe mpo toosona biso otuninga na batunanga yango te babenganga deya bato ebele mpo batunanga so nazala na leki mo asala ya théâtre non aza petit frère nga te me nayebi te so natikake comment je crois que dommagère des choses comme ça natikake na kine ayebisanga abamisana na groupe avia ayebisanga ya nalingako mingi naozwa kombo na yo me nga na otiako dommagère pourquoi pas tia na yo ya mwasi te ya mobali kasi ya mobali pene ye wana so nayebi te naa naleki te naa naleki mo tasala ya théâtre balobi oleka dommagère nakosala engaka se eleki na te eleki na nga te kutu fona yeba biso eza bandeko ka ya famille tokokala nino na matama efona luke na te ata bokokaka te me balobaki kaka oyo ndeko ya dommagère sikomona yango atravaille tellement bien akanaka tellement bien donc nasepela ye na eza ye na fâché donc na fâché oui olome ete leki na nga na ndimi ye eza leki na nga na mosala donc elakisi ke tokomaka ya famille pourquoi pas kondima leki so leki aosala surtout loka osala mosala bien très bien soki eza mpona mosala kitoko te aza leki na nga voilà maman ministre de mon cœur merci soki miyo
nayebi te mosusu po appel moko ezokutanga mpe ezongi. nakakangaki te. Mama ministre de mon cœur nalingi nayeba question nini omoni natuni yo te oyo olingaki vraiment natuni me nga natuni yo te mpo naleka na bakestion na nga suka. Bon, question tuni nga te ya ndanga nzambe te wana eza question na nga suka me lokola oyo olingi nalobaka naloba nga nalingi natuna boye tomonaki ndenge na bilili elekaki nakomaki yango ngai nasoma omwene sikoyo nakangi tomonaki na bilili ndenge elekaki nga kuna sepe na ya na nga nayebiki ya bongo wana deja asambelaka na ye deja banda kala banda na kini yaki esuku rekobongwana natalaki image na yo ndenge yokendaka mpa banganga ndenge yosalaka makambo na banganga yo nalingi nayeba yaya nasepeli na ndongo otiki misala wana mama ministre de mon cœur ndenge otiki yango kasi nde biso nyonso totalaki na otuna question yaya nasepeli ye nazopose na koconfirme kama bona koseka voilà wana eza ambiance bademo balingi bayeba bakestion bango bapozaki baye bamonaki yo olekaki opesi témoignage ya makambo bande kosala yango balingi bayeba c'est vrai vraiment kotiki misala wana to bande kosala yango balingi bayeba explication eza ndenge nini elekaki mpo koma ntina baniveau ya batémoignage. D'accord. Non, mais parce que omoni yo oza artiste oyebi ndenge tournage elekaka oyebi bien ezalaki eloko moko erreur moko esalama ye makasi omoni filme nayebi so tozotravaille na papa devos ezobima bientôt mama pasteur sikoyo rôle oyo nga na incarné take mama pasteur donc sikoyo esalaki ke mama pasteur azalaki na vie moko ntango abongwami diku abandi osala batémoignage parce que à l'époque moi j'étais danseuse donc nazalaki situé te de un le deux nga naza mama ya apôtre donc po mwana na nga abandi osalela nzambe peut-être euti na nzela na nga soki euti na nzela na nga seke nga na bongwama seke ngai na ndima yesu lokola mokonzi mpe mobikisi donc yango esalaki ke mwana yeba mpe nzela nzambe voilà donc soni ezalaki na kochange ke nakoma nabongwama obe napesa témoignage na kopesa yango jamais na télé non wana eza bakoka moko confidentiel donc soki ezalaki vraiment bongo na ngai na se confie peut-être pas ya nzambe na se confie pas ya nzambe d'abord après peut-être pas ya moto ya mokili ou bien pasteur vraiment bongo voilà ezali na kati ya tournage ale par erreur nabengaki bafrère mosusu mpe bana ndenge ya baya kotia biso poids sikoyo loi ezalaka na kati ya groupe moto akofilme tournage te sikoyo frère wana ntango ekomi parti na ngai nazo ekarne ye afilme ale atia yango na tiktok ntango atie na tiktok akoyene mpe kotia ata ndenge atiaki fale akomake tournage voilà ye siko akomi tournage te ye akomi fifi ya se repentir après sikoyo na tuni ye pourkui osali bongo alobi na excuse eza baerreur nde esalaki mais chef ya discipline azwaki problème asilikaki makasi epuis po ndenge esalami bémission nde biso nyonso tomonaki ndenge elekaki donc ebimi kende tozalaki na église moko domaze nayamba yesu lokola mobikisi banda kala natiki donc nakosala témoignage lelo lobi te nayebi ke okoyamba yesu plusieurs fois pas de souci mais nakoki kosala témoignage epai ya bato ya mokili te parce que bato ya mokili oyo nga na olinga nasala témoignage mpa na bango bamosusu bako donc voilà bademoi de cœur nasi bozomona voilà par rapport bato baza na badifficulté wana la mosusu asimba ye bakisi asali makambo ya mabe mpo akende kose repentir ayeba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na bomoi na ye azoyoka soni mais par rapport ya témoignage wana ya filme wana la mosusu ekobongolisa mpe bato ebele pour moi c'est comme évangélisation
ça m'a fait du bien aussi ndenge Donc bimaki ezalaki nango nde eza nango film eza nango théâtre bande eza kosala filme nini eza ebimi te eya filme oyo franchement tozosala na yebi te yango mais moni tozomeka mais naza tozokatisa bandeko. d'accord nasepelei mpe mpo ebikisa bato batémoignage ya bongo Ah, ok. Donc moi soki eza je na suis bango mpe pour bakangola bati pourquoi pas. yango monaki natikali temps ebele bato bakonsoma yango Oui, oui, oui. baconsidera yango mpo oyo Mm. babika c'est le Mm. maintenant que je parle. Eza mpe kaka bongo parce que leki Mm. totournaka eza moko ya oyo biso tosalaka koleki toekarnaka barole topesa oyo ya Exactement. biso mpo échange Mm. mpe bavie ya bato ebele po biso mpe nde Non, on a toza toujours quelque dit part que toteaka oui. Tout ça pour éviter koéviter. masque, oui, c'est Oui, oui, vraiment. oui, oui. Mm. En tout cas, nga nasepeli mpo Mm. nayebaki déjà Mm. nde tosololaki nayebaki déjà eza yango nimero kwa babone nde baninga Mm. bayeba yango moni nakomaki question yango awa mpona tuna yo mais merci beaucoup yaya na ndenge orépondre nga na bengo maa ministre première dame passeport rouge nasepeli ndenge orépondre biso Dommage, Baya Johnny. naoyebisa yo donc voilà eke vraiment Mais bien. moto alakisi ngai kotelema na scène ezali pauvre vie mangwau. Ah oui obanda Oui. opesa nini mokongo Te no mpe mokongo te ntango na liboso na ye nabengaki na bino vie ngai naza na bafilme ngai nakomaka na ye nasala bafilme me forme ngai na bino nga oh fifi bon yo kuna koforme o te yo oyebi deya caméra na bino oui mais forme nga oui. après abina nga de kuna na filme mo boye na osala yo déjà fo kota na filme wana po o to travailler na nga bi ok ale nabengisi toye amemi nga tokesala filme wana filme yango ebimi nano te me vi akufi filme Ah etikali na ouais. esila ete En tout cas, je suis que nous allons payer pour la première tosali yango filme yango ezali na sise ya pe ya sona movien mangwau na pepe mbote mingi na mwasi na ye moi, c'est donc na maman filme na wana papa. ezali parmi ya babiloko ya réalisateur William comme ça oui bien sûr eza pa William donc tosali yango filme kuta estile te tosalaki ata ba 4 tableau tosili te mpo nazalaki artiste principal na ye après quelque temps namoni mpe vi azozwa tante akekini ngai vi tosisa mokoni lelo lobi ala moye mwa te na yo monte sikoyo groupe na nga après sikoyo moto aye kozwanga mpe susu aforme nga lisusu molai Ah, na pesi mbote ya Jean Moulay. Ba molai mbote bele pourquoi pas to voilà. pesa po mbote na ya Omega po ese to pesi ete problème. Pourquoi pas to pesa mbote? omoni omega namona nanga bafille ya patiente et puis neste ya réunion aza vraiment mama présidente po amérité vraiment azala na place yango mais nzambe ka ayebi me bakala mingi te balobi même moral nde yango ekosimba baartiste kala mingi Même moral eza groupe o e fondamé pona biti ya même moral eza nini groupe ya même moral biti nango eza nini obosaleli yango même te moral. wala fo benganga na émission mosusu comme ça Ah, wala wa tolobela kutuka yo na benga émission mosusu. zana nabenga no Nicole mère abupi ala tuna allo Nicole Wala yokanga mwele chukule. babi Comunitaire mère qui est atutuna ma mère Nicole Bomba de abupia Cœur. otuna zuwa Ok. otuna mama omega bongola asi Quand bongo tu na maman Omega na Nicole et Bomba puis pour la maman toi. otuna pe domaze Na tu na domaze. Ah domaze na la maman. Bela yo domaze zela na cette émission. Voilà, on les a ambiance émission na biso nga na plaisir ya koyamba. Nde to beki ba des mois de cœur na si bomoni grande sœur na maman ministre. Première dame passeport rouge, ndenge à répondre biso na micro na en tout cas répondre na kitoko. Tosololi bien eleki bien me nayeba yaya na nga po émission ezokende nango na suka kuna tokomi na suka eza miso oza na bato mosusu oyo akopesa mbote to keso momone na tuni yo te okoki kobakisa ngo mpo pesi bambote na yo po tokomi na biso kuma na suka bademois de kebaka mwa esala avion te donc napesi bana gozen cinéma nyonso tu bambote bana ebele gozen oui donc bango nyonso tu bambote napesi bambote ebele na famille na nga na bakoko na nga Eloisa Jette Solange
Paris Grâce Solange, et Mhm. puis Congolia, Solange, Jamal, Jamal King Onyx, Mhm. Atanaleka, Lazulia, Solange, ouais, bakoko nanga. Bango mpe bia biso tukala bango bakoko na biso me bia Oui, biso oui. tukala bango. Epesi baleki nanga nyonso tu badanga nyonso tu bambote beleki danga Pamela danga pe ya sonam natangi gileki nanga ota okufa mpe natangi ye kaka Ma sonam. eza kimesana dia na monoko songo. Oui, napesi Bibiche danga Pamela danga Kandi danga Nadège danga donc Rosette danga Estile Boussa, Martin Boussa, napesi Jojo Lambic, mon fils apôtre, napesi Chris Cos Miracle, Tyson, Onyx, napesi Leila Kolimba, Motebele, ma belle, napesi Fifi Son, 100% star, wana ma fille adorée, Bambo Tebele, napesi pe bana ya do mazembo Tebele. Wana bademwa omoni baotala biso nde direct ezoleka boye bango wana balingaka bajete na ya do na bango bademo de cœur bademwa sadi na tiela yango monoso na obenga bango bademo de cœur esala bango bien. Ouais. Napesi mpe baartiste nyonso tu comédien bambote oyo Oui. bamoni na basepeli te na mosusu na baopinion na nga na bapropo na nga na ndenge mabe te eza kaka kenda na besoin ya art union fait la force mpo art ekende mosika tokotisa vraiment tolamuka esprit kaka oyo ezalaka tolamuka. bien epuis baartiste oyo baza awa diaspora batelemisa vraiment bendele tosala lelo mwa makasi il s'agit tosala bagrand cotisation tosolola te tini tokosala tosala eloko moko mpenza ekende na festival esala vraiment malamu mingi parce que lobi toboyi soki motu moko akoti na nzela ya festival boloba o azwi kisi asimbi kisi c'est pas normal. Ok, il y a du temps to préparer vraiment tokota art na biso ekende mosika et puis baartiste il faut kotika vraiment esprit ya kobenga moninga mpo pese $30 ya na sens te bozomikitisa esprit ya art quoi. Art eza eloko moko eza na valeur mingi donc to se débrouiller vraiment Parce que tosala lelo bazala baproducteur tomoni bazotravaille na bamoyen na bango moko bazotravaille na bamoyen na bango ya biso kotalaka naza na 1000 naza ka na 100 maintenant na posana yango ka olobi nga na sepe na nyonso olobi na sepe na point moko olobi mpona nini te mpona nini pourkui kotondisa bato ebele nde ntongo oyebi valeur ya mosala ya domaze ozwinoka neti ba 3 personnes ou 4 personnes voilà. osali na bato mosusu bike adomaze soki na Omona kofukita 100 kofuta na bango kofukita bien 200 voilà. esali ye bien na presque otia bato ebele wana nga na kote ide wana Écoutez, te. bonsoir, neti filme boza 7 personnes soki boza 7 personnes obe 5 personnes ofuti baninga ata 1000 esala bien ezopesa mwa bavaleur omona mpe bato bakokoma ponctuel bakokoma Voilà. korespecte leur makambo ekoma bien maintenant oyo mo oyebi kaka olingo obenga moninga nde nasimeka mwa elomo biloko wana ezo bino mona bozose minimize C'est nga ça, boye c'est neti ça. nga boye naza boye jamais nalingaka makambo oyo neti oyo yo travaille mpa na nga gratuit wana mpe nalingaka na nga yango te nasi naloba bobengaka nga na bajour wana te donc so obenga futa tu me paye soki nga mpe Oui, nabengi yo donc efo na futo omoni po nga nalinga napesa valeur na yo etake artiste donc ata voilà. nafuti ebele te mais fo nasalaka nabi naobenga do maza ozala na filme na nga donc fo naluele chambre séjour na ye ndenge akolia ndenge akokende donc ntango moninga aza na kati ya staki na ye atie mwa 200 € eza yanga na chambre nakolia azongi ça fait du bien mbala moko ezopesa ba orespecte ba aire na nga baponctualité na nga valeur Mais oui, moko et babiloko surtout, bagratuit na musika, makambo na nyonso musika ezalaka na bana. gratuit esimbaka nango te Voilà. Na musika na bana, donc eza vraiment volonté ya ntango mpe kotika. ozobenga baninga gratuit yebaka ke babandi obebisela yo baleur mpo nini ayebi ke eza gratuit Kotika omona te. filme na ola mosu mpo esala nango ata une semaine au moins esali 2 ans mpo osala bagratuit Voilà, voilà. voilà Donc moi voilà, j'aime peu ça na moni voilà. vraiment na souci, non, pas na souci ya musala oyo, nga po Ouais. na koto siko nga za siko miaka na nga koto. Et tel que Danger. ozo nga Danger. bantate, Yo mpe ndenge bantate. eza pene miniti na bengo mpe ya maestro
Ah, nayambi yango bagrando. Reste. Etake mbiyakala musala oyo. Bino tu Ngana, bawambeka. voilà, etake mbiyakala musala ngana koyebiso. Chapeau Mm. parce que, oye, déjà, ce qui est bien, et pas non, maman ministre, oye, déjà, oye, na makambo, na sac ya makambo, na mutu. Donc, ça, na ba idée ya bien. Donc, ce Mm. qui vraiment te tient au pe, na misala, na si le marché. Et que marché, surtout au lobby, ah, combien ça mutu. Au peut c'est 30 euros. Et ça peut bien t'aider à déplacer sur ma province au matin, va payer 30 Ouais. euros. Na si Mm. les déranger vraiment, il nous connaît Ouais. musu comme ça là ka ata ba bengi au monde na no petit na ba film. A quoi Mm. ba no monde na ka na tona ka. Mais so na zo zo pe et l'autre côté mais to zala wana ka misu pona ko aider. Valeur ya moninga valeur bomo bato bapolite bamona bino valeur il faut bino mona bobanda na opesana bavaleur wana Ah c'est ça. omona Merci mpenza beaucoup. producteur abengi otala bino te tozwa dumasa dumasa oya baopesa combien aya ozwata mwasa balobi le mais tiens pourquoi opesa 100 balles non dumasa otraverse pesa 500 euros be 1000 euros c'est quoi ça c'est comme ça dumase parce que Hey, so tozosala bongo te bobebisa on va mosala dire bino mon arrière pour moi niko. Et tu vas eh ouais. Me nayebi ke ebando eleka bo mais soki kaka bobandi opesa na valeur omonaka si, nga kunia naza boye esimba. si oza ya eloko ya gratuit ne m'appelle pas désolé. Ah, donc, quand ça, il doit bengo boy. La film, nga mo na nga c'est ça comme on et ça bien comme on ça bien. Donc le quoi na tcheko de à côté na foot te. Donc na tikala nga. Ate modo mazofutanga te po yime nga na mobili ya pamba nalia kwanga pamba Ah, mais c'est oui nga pe na film na nga. Na nga na posa na jono pona kata ope. ofokatanga yeske okatanga liboko mpe motu Peut-être nga ko misa na okata te pona mona ko de somo avant. Et tikala ka bodo. Voilà pas de mois de cœur. Auto sur la siko étant que boyebi ka bato bisala moko merci beaucoup ma yaya chérie mama ministre onga na obenga yo na ndeko ndimi vraiment invitation na mpona nga eza grand plaisir parce que bato bazomona nga ka nde nazoluka bainvité bato bazomona ka nde bazokoma ya do yamba intel mais nazoyebisa bino c'est pas facile même nga mona na kati ya monde yango c'est pas facile vraiment na oyebisa bino vérité bademoi de cœur mpo moto aya kondima kotourne mission na nga na ndenge omona nga boye nazosala boye motu aya kondima emisu na semaine nazobenga moins 5 personnes 6 personnes omona mpe bato nyonso baye te mais ce qui mais est eza bien banze kasi banda ofuta so banda ofuta mwa bato bayambango na bato ke na bandi sika te yaya bona bando ofuta na youtube ona ofuta etali yo banda ofuta ona me ate omoni yo mpe neti osali boye otinda nga nimero akote na otindelo 300 euro nga moko na youtube na na bando ozongo te me natindelo kaka naleli oyebi bongo esalo bien boga mwa ah sikoyo nga soko na bando ofuta bango bango nde baoza na posa na nga nga mpe bafuta nga te no oui ezalaka bongo ebando osala bien ok na bando omeka opesa ba 1 euro parce que makoki na nga eza yango wana okomprendre yango so eh, okomprendre yango esalo bien nazoyeba je me souviens na mboka mobekala ntango nazalaki okobina tokenda na mm, mboka mobe canada toleka na mm, tele ya canada na tele mm. ya toleki tobeti concert tosisi na tele tele efuti biso ozwa mpe mbongo no bapesa ko mpe mbongo no tele efuti biso meme ok ata basala yango kondos mais oyebi ke bafuti biso baputi mm, mm, voilà mm. kobenga motu na émission ya bien boye soni ye émission na ye bando osala bashow bandona ofuta bato okamo pas de problème na obongisaka moko azela na maganye mingi mpo déjà na ganye mingi na ndokobengisa bango na ndoko osekisi ngai domaze wasi ovandeli idanse ezo alinga mpongo mpenza te wana na oloba wana motema poko makala motema nanga obimisa yango libanda na ntongo na kati ya motema nayebeka motema na etonganga nayeba te osala nga boye po ya nini nga tasala bika na bacomédienne alandi nga suti na awa nga na mérité te domaze tosekisa ngai te nasepela émission eza bien émission eza merci bien posé à l'aise bato basabone mingi mpa na yo bacomprendre idée na oza na idée kitoko nasepeli eza émission moko posé ozotikela moto temps azoloba
abeti lisolo na ye asali donc ozokata bato te ozosala bien ozocritique te donc voilà c'est bien. Mais nga na critiquer te mais suka nde invité nda choqué ngai moto nga na olela bapesela ngai passeport kutu na azwi passeport tu osala nga boye ebongo soki azwi passeport ba de moi botala niveau ba de moi na eker botuna baker ebele omeni obenga baobengo lisu baloba na obengisanga lisu non yo na obengi so te mais naza na milobe na ye pa ba de moi na mbongo te yo na obengi so te mais na okuta no po tosala no nde télé réalité oyebi déjà deya tobetaki na ye kati wana ezalaka okaki odiongo te eza samedi wana tele réalité fo mpe namona ano boye tokutani totambola tolie samedi oyo na obengo mpo bademwa na obengo so tokati emiso mpo wana mpo eza kati me nayebisi deja bademwa ke tosala tele réalité na yo kala te oui maze obika olingo ozope ambona motu na nga mpembe atinga na biso mongala na émission oyo fona lukala nga ta basuku bayaka bosa wapi nasali lelo napesi vi na nga devos mosoba bambote ebele na mama edile bambote ebele donc ekotikana tezonga poto kotikana na defo boye te zonga noninga asala mbongo na mutu na yo toutika siko oyo mama okoti susu mama na télé réalité naa na droit opoza grande terre na nga oya mama ministre première dame aboyaka eloko te okamaka bapeuple nga na neti peuple donc oza na choix te tosala na luka mbongo na mutuno po banevino ana baniese balela oyebi José Lucense nayokaki kaka na opesa José Lucense comme so bando nyokola ye akoma producteur ya chaîne na oh pesanga boni na te boni na obebisa ne réputation na yo nyokole na lenge ni makasi moni na kiti aya mwasola bien José Lucense grand frère ngane moni na mona sasa malamu mama la malu komoni nani José Lucense José Lucense donc nga so bando produit nga na mwa malamu na caractère lokola ma ministre tel ni mbongo nga linga na mbongo te mais na sepela na mbongo mais mbongo nde te esalaka to moni video oyo mbongo tibika voilà ba de moi merci beaucoup na bino nyonso obolandi biso bozwi temps kolanda biso vraiment nga na sepeli mingi merci loba bango bakota partout te ambiance eyaki ambiance mpe ya tv bakota partout te pardon te bango nde baza na bakota siko ce qui est bien onasi yo moko mpo ozomona te so omoni nde baokoma wana na bacommentaire omonake bakomi partout te nga moko nde nalingi vraiment nazalaka pose na bainvité parce que nasala boye natika bango babengaka mais naolinga makambo apele te mpo nazwaka temps vraiment akosolola na bainvité na nga bango bakoma mabe te ce qui est bien nzambe apesi nga bademois de cœur tane natie nango monoko bademois de cœur ya bien merci beaucoup na bino et merci na bato nyonso namoni na kati ya Bruxelles kuna namoni Sunita Abaya commentaire voilà yo mozomona bango totala namoni Dike Baya voilà namoni Eli namoni ebe namoni Florienne Mangenda Florienne Mangenda ya merci ndongo okoti bakota kaka émission ndeko na bakotaka donc voilà nde bakoti boye esali yado bien merci beaucoup na baoyo yanga mpe bademois de cœur bino nyonso to boza na kati émission oyo natie bino kaka bacœur bacœur bokontinue toujours kosabone kopartage koaime kolaike nga nayebisi bino nzambe abatelanga bino nzambe abonelanga bino babai neta kati nga napesi bai naopesa bai nanga deja mpona mama mbongo oyo ozoyebisanga bademwa bai nga na wana lie na nsima oninga oloba su nini na titre émission komona wana titre émission dosenge na osabone na chaîne te donc baze efifi misi yolo oba nini domaze yango namoni ngo domaze o nangosi kitoko makasi mbiaka domaze